oko telemela jusqu'aujourd'hui libala ya FCC na cash oh mwana mboka Frank Diongo abengaki yango libala oyo ezali contre nature. Ça veut dire molili na pole ekoki kobala na te. Initiative oyo ezali initiative moko louable. Bana mboka bako sepela na ye po ete aye memi bongo état de droit. Bongo akende nango tina suka e suka kaka na monsieur Vital Kamerhe te e kota meme na ba nyonso ba DG ya ba entreprise. Mala yeto komona lelo lobby à l'époque ya monsieur Kabila to tikala komona yango te ete moto ayibi misolo ya ekolo ba te maboko pe ba sambisie publiquement et puis ba condamner na to mona mai maso makusali mate. Fidèles téléspectateurs, vous nous suivez de partout. À la présentation, c'est M. Berry Mukokila, alias l'homme de Sarepta. Où que vous soyez, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est maintenant ou jamais, tel est notre slogan. Suivez-nous sur Congo Sarepta TV. Abonnez-vous massivement parce que vous aurez des informations vraies, réelles. Et aujourd'hui, nous avons reçu pour vous un monsieur. Nous allons le découvrir ensemble. Il s'appelle comment? Point d'interrogation. Et nous sommes dans son bureau. Bonjour, maître Patrick Tinda. Oui, merci beaucoup, monsieur le journaliste. Berry Mukokila du Congo Sarepta TV. Bien, nous sommes contents. Vous nous suivez de partout, comme je t'ai dit au départ. Donc, Soki Bomoni Biloro Nyonso, parce que Yé Azali, c'est les jeunes d'Ipro. Notre frère, un jeune intelligent, Liboso Naemai, Simanaemai, il s'appelle Monsieur Jimmy Sita, qui c'est là les cosmopolites, Mobali ya maman Francine Ndoko. Tobosani Bongote Dadi Mavungu depuis Paris, staff Nyonso à Paris. Tobosani te, Tozana Sengo Mingi po na Noé Mukokila. À recevoir bac nae na Canada. Donc bambote et puis ba sincère félicitations na yo Noé Mukokila. Bongo tozongeli maître Patrick Tinda. Awa tozolobela bongo ma tali politique ya mboka na biso parce que tozana journée moko ezali journée moko ekobosa na te na mitu ya ba congolais na ba congolaise nyonso. Oyo journée ya lelo ezali le 20 juin 2020. Ezali bongo na procès oyo ezali na mboka ezali date historique procès à 100 jours ya Vital Kamerhe na ba consort na ye yango bongo tokei déjà na question na biso ya liboso po na invité na biso lelo na répéter ezali bongo maître Patrick Tinda ye moko a repesa biso kombo na ye nyonso au complet parce que l'équipe moi molai Azali bongo membre na ebité tokoloba bongo communicateur il y a parti oyo babengi MLP parti très cher honorable que je respecte beaucoup ba mote place Azali Frank Diongo celle la lutte libère. Voilà tozo kende bongo na question na biso ya liboso na maître Patrick. Question na biso ya liboso ezali bongo Maître Patrick, pourquoi au Salaki choix ya parti à MLP, il y a M. Frank Diongo? Parce que tu es les loboé avec libéralisation de parti politique, ils allaient ébélé, mais yo au poni bongo kaka parti politique, il y a Frank Diongo MLP. Pourquoi? Ce qui est au la biso. Merci beaucoup, ndeko journaliste. Bongo ndeko yamboete nalimbola. Na bokebi penza na motuna na yo na lingi nanu na pesa mbote na baimboka nyoso o bakolanda biso na ngonga eye bai bazwi bongo libaku ya kolanda émission na yo ndeko journaliste yambo ete na limbola na motuna na yo outaki bongo koloba ete oyambi bongo mwana mboka Maître Patrick Tinda, bongo, au micocité, mais na lingina limbo la penza, puisque kombo e suki wanate, oyambi bongo mwana mboka, Maître Patrick Tinda, mongali bonga, mwana okata, ongolo, ogbusheshe. Maître Patrick Tinda,
oyo azali bongo mwana ya Frank Diongo, puisque ndeko journaliste nazali bongo na parti ya MLP depuis 2016. Bongo lingo yeba Maître Patrick Tinda alimbola na baimboka pona nini asalaki bongo choix ya parti MLP et kubengama mouvement lumumbiste progressiste. Pourquoi choix wana? Ndeko journaliste ngana koti bongo na parti na moment moko un peu dur. Oyo mwana mboka Frank Diongo, héros vivant oyo ba Congolais ba kobenga, azalaki bongo incarcéré. Akangamaki non pas parce qu'aibaki misolo ya ekolo, mais ezalaki po ete monsieur Kabila oyo mwana mboka Frank Diongo abandaki bongo ko telemela puisque akambaki bongo mboka mabe. Ndeko journaliste nde monsieur Kabila amonaki ete mwana mboka Frank Diongo akotia bongo pression po ete atika bongo ebonga. Nde amonaki ete azali bongo témoin gênant osengaki ete bakosila ye makambo pe batiaki bongo na boloko. Bongo na kotala bongo bayi leader politique ya mboka na biso po ete Maître Patrick Tinda azalaki bongo na souci ete ye pe asalela bongo ekolo. Namonaki ete esengelaki nakende pembeni ya moto oyo azlingaka bongo corruption te, oyo atondisami na souci ya kosalela ekolo. Moto yango nani? Natalaki na bayi politique ya mboka na biso, namoni ete ebele bazalaka tantôt bakatisi ngambo ya monsieur Kabila, tantôt baye na opposition. Nde namonaki ete moi politique ya solo oyo alingaka kanyaka te, oyo aboya bongo kosala na monsieur Kabila, puisque amonaki ete vision ya monsieur Kabila ezali vision moko malamu te. Ndeko journaliste esalaki ete na rejoindre bongo parti oyo ebengami MLP, parti cher ya honorable Frank Diongo. Na répondre à mutuna na yo. Très chers téléspectateurs, vous nous suivez de partout, c'est chaud avec Maître Patrick Tinda. Ba question za ya biso mi ba réponse biyano neti balobara na lingala eza ya ye. Donc lelo en tout cas bo zapete bo landa biso bo tala température oyo ezali na émission oyo po tozali kolobela ekolo tozali kokundola et puis tozali koloba ba vérité en face po tozali bongo ba imboka tobotami awa tokoli awa ekolo na biso moko Congo ya biso nyonso tozali koluka ekende liboso pe tosalela yango. Donc boyoki eyano ya monsieur Patrick Tinda oyo azali bongo communicateur na parti monene ya honorable Frank Diongo. Alors tokokende na question na biso mususu oyo etali bongo MLP toyoki soki awi koyano la biso elakisi nini et pona nini parti MLP ezali toujours parti moko oyo yo toyoka kango penza te. En tout cas nayebi te soki nazali bongo kokosa lokola toyebi ba parti nyonso oyo bino boyebi na wiko cité pona nini eza pona leader ou bien pona bato oyo bazali kati na parti wana nde bazopesa parti ndenge tolobaka na lingala gaz te. Merci beaucoup monsieur le journaliste. Baimboka esengeli balanda na bokebi yano o na kopesa bongo ndeko journaliste tango koloba ete parti MLP oyo lakisi polele puisque na utai ko limbola polele MLP lakisi nini ezali bongo mouvement lumumbiste progressiste. Bongo ndeko journaliste pona tango koloba ete parti MLP yebani vraiment te comme ba parti nyonso monsieur journaliste na koyebisa yo boye. Parti politique et vivara bongo na misolo. Bongo ndeko journaliste mayolobi ezali
totalement soloté. Tout le monde qui était parti MLP et bandaki vraiment ko bimate moto bandaki ko yeba na mingi ezalaki bon honorable Frank Diongo. Et bato nyonso oyo bayaka na parti balandaka bongo idéologie ya ndeko na biso mwana mboka Frank Diongo. Ndeko journaliste tango na koyebisa ete parti esengaka bongo misolo na koloba boye po ete parti ezala bongo na visibilité, po ete parti ezala bongo implanté dans toutes les provinces, ça demande des moyens. Et par rapport aux moyens, moi namboka Frank Diongo ye moko akoki te. Yango to ko mobiliser ba militants. Puisque ndeko journaliste parti politique ezali bongo comme association et vivaka na ba cotisation ya ba membres. Bongo ndeko Frank Diongo oyo nanu a gérer te. Akoki ko bimisaka ba misolo wana ye moko te aussi longtemps que c'est un parti politique. Ce qui est le parti est joué bongo pouvoir, ce n'est pas yemoko mais c'est Frank Diongo nde akozwa bongo et bonga ba enyoso bazali bongo zinga na ye bango nyoso bakosala. Bongo esengaka ete chaque mois moto nyoso atia bongo liboko na libenga abimisa misolo po ete a soutenir bongo parti. Ndeko journaliste na koyebisa yo ete pas plus tard qu'avant-hier tozalaki bongo na réunion avec tous les membres, te sensibiliser, te faire comprendre bango ete parti ezo senga misolo, ezo senga soutien, ya bino ba membre donneur effectif po ete parti eyebana parti esala bongo makambo ya minene. Ndeta latina ndeko journaliste po ete na kene musika te na koyebisa yo ete tala mikolo mizali koya. Okomona ete ekozala kaka honorable Frank Diongo te nde akozala ofuro mula biso bana oyo ya formé oyo toko sensibiliser toko talisa bongo importance ya parti MLP na miso ya ba congolais comment souci oyo parti ezali nango po ete bana mboka ba vivre na ndenge longo bani puisque na parti MLP tolobaka ete tokoki mokolo moko te kondima ete mboka na biso na ba richesse nyoso oyo ezali na yango et puis ba congolais ba vivaka ndenge ba ko vivre na souffrance ya modèle oyo toko mona biso nyoso ozali congolais toko defama pape toko kimaka bo ba mama ya mapa na tongo toko zangaka misala toko zangaka lotiliki toko zangaka mai donc biso toko ki ndima soki mokete ete bana mboka banyokoma aussi lotake mboka ezali na ba richesse nyoso tozali na na répondre na moto nana. Bien, maître Patrick Tinda, communicateur ya MLP, tolingi toyeba bongo banda yo okomi na parti oyo babengi MLP, parti cher ya honorable Frank Diongo, celle la lutte libère. Azali molakisi monene, tomoni bongo ndenge azobunda, ndenge abundaka. Azali exemple ya courage na mboka oyo Congo. Mais yo kokoma na yo na parti yango omemi déjà nini oyo échanger parti apport na yo eza nini. En plus olobi bongo MLP la kisi mouvement de libération donc mouvement lumumiste progressiste. Donc ceux qui na comprendre bongo bozo tirer barasine na bino na Lumumba mais koyebisa biso ete Lumumba lelo boye azali modèle te balobi ke Lumumba nde toyokaka o tobengi bongo l'homme de la rue alobi Lumumba azalaki égoïste, Lumumba azalaki pressé pour na indépendance ya mboka na biso Congo yango tozo sibir oyo tozo mona lelo boye mais bino bo tirer racine na mutu ya bongo est-ce que bolingi pe bozala ba égoïste bolingi parti ezala toujours ya kokufa to ekende liboso donc na sir oyoki motumuna na biso malamu malamu. Merci beaucoup, messieurs les journalistes. Ndeko journaliste, motuna na yo pesinga ibongo mawa. Na mituni, na lobiete, est-ce que ndeko journaliste a ko comprendre bongo
maya kotuna ngai ou akosala bongo semblant. Ndeko journaliste ko nié bongo komba ya mwana mboka oyo atika biso pe à son âme. Patrice Emery Lumumba, ndeko journaliste ngai ekosala nga mawa pona nini. Ndeko journaliste esengeli oyeba ete peuple pour être assez libéré esengaka toujours na mutu moko azwa bongo courage. Ndeko journaliste avant 1960 bakoko na biso banyokwamaki basibisaki bongo ndeko journaliste colonisation. Ils étaient colonisés et esengaki ete mwana mboka moko azwa bongo initiative, azwa bongo courage, alongola bongo somo, alongola kobanga. Ndeko journaliste tala komba monene oyo ndeko na biso, tata na biso, koko na biso Patrice Emery Lumumba, paix à son âme. À l'époque, il avait bravé la peur. Alongola ki bongo somo, alongola ki kobanga. Oyo biso na parti ML pe tolobaka ete soki na lobi na kokufa, soki pe na lobi te na kokufa. Tala avant 1960, un jeune, il y a moins de 40 ans, azwa ki déjà notion wana de risque, a bravé peur, alobi ete mindele oyo bakonyokola baimboka bazali bana ya mboka oyo te. Esengeli ete bokende otika biso to diriger mboka na biso biso moko, puisque bino bo dirigeaka ya bino toyaka kopesa bino ba injonction te. Tala souci ya Patrice Emery Lumumba e akendaki na kombati na suka ti tozwaki bongo indépendance. Tango koloba ete bato misu bakoloba ete tozwaki bongo indépendance très tôt, moi ça me choque. Quelle indépendance tozwaki très tôt? Yo olingaki ete bakoko na biso bakontinue boko subir bongo colonisation. Ndeko journaliste ezali likambo ya koyeba maenini tolingaki pe tolingi tosala. Tozwi lipanda pouvoir ezongi na baimboka. Esengaki ete ndeko journaliste bana mboka bazala na souci bongo ya ekolo. Omonaki comment bazongisaki bongo papa na biso Kasavubu oyo abandaki tango abandaki kokende ba mission na bozongi na ye abandaki kozongisa misolo etikali na kesi ya ba bank na kesi ya ekolo. Mais toye komona tango papa na biso Mobutu aye na zarianisation comment mboka ekomaki bongo mabe bokambami babe esalaki ete batu baloba bakoma kobanza baloba ete tozwaki bongo lipanda très tôt, tout simplement puisque mauvaise gérance ezalaki batu bazeraki bongo mboka mabe à l'époque. Nde esali ete bakongole lelo babanda koloba ete tozwaki bongo lipanda très tôt. Bongo soki bana mboka bazalaka bongo na conscience bayeba ete misolo na ko gérer ezali yanga te ezali ya l'état na koki ko gérer yango nyamu te, mais lelo mboka ezali ndenge ezali te. Bongo question na yo esali ngai mawa e na limboli polele ete maye ozali nango na moto esengeli ete olongola tozwaki lipanda très tôt te ezalaki nde mauvaise gérance. Tozeraki bongo mboka mabe puisque baye nyonso babandaki bongo kozala comme ba gérant ya mboka babandaki koya na ba propre intérêt na bango moko batondisa mabenga au détriment du peuple congolais. Dadi Mavungu depuis Paris, yo yebi Sarah Kangele, Dr Patrick Munkana depuis Mozambique, Odilon Amosi les guerriers Motema ya Mama Anouchka depuis Paris, Bob Amosi depuis Paris, Tonton Amosi à Paris, Maître Chouramboma l'imbattable
binomo ozolanda makambo ekolo mboka Congo. Et bongo tokotuna lisusu maître Patrick Tinda. Poids politique ya honorable Frank Diongo na mboka oyo ezali bongo nini? Pour les loso tolobeli Moïse Katumbi batu nyonso bayebi, soki tolobeli Jean-Pierre Mbemba bayebi, soki tolobeli même papa na biso honorable Muzitu batu bayebi, mais sikoyo poids politique ya honorable na biso Frank Diongo ezak bongo nini? Et puis de deux, ye akoti na MLP sika menga nazoye babongo totalaki na ba télévision tomonaki Frank Diongo bakangaki ye akotaki obe ondako ya Makala. Après Makala abimaki bongo na o tobengi grâce présidentielle. Boni ye maître Patrick Tinda zalaki kaka kondimela mutu bakangi na Makala. Yo ozali kaka oboyi kotika parti na ye kolongwa na parti na ye, ozali kaka soldat ya parti na ye ti lelo yo ozobunda kaka na parti na ye. Eske po Frank Diongo azana mbongo mingi, po Frank Diongo apesaka bango mbongo to arassuraka bango maye malamu, me mboka Congo ezo bonga kaka te soki na oyikoloba bongo po tozomona mabulu na ba makadam epai nyonso tozomona ba maiko kende, tozomona ba courant, tozomona ndenge totangaki na ba classe ba yisaki biso pa ya Camille Janssen après l'indépendance égale à l'indépendance. Donc tolingi bongo changement. Ba oyo balingi changement lokola biso, ba oyo balingi changement boyo kabongo miyano ya maître Tinda. Oui, merci ndeko journaliste. Je pense que vous avez posé au Tuni Motuna Moko Moulaï, na Kolimbolayo Boye, puisque Lingyo Yeba, poids politique, il y a mon amboka Frank Diongo, des journalistes, tango déjà, Oko Tunangai, Mituna sur honorable Frank Diongo, sur le parti MLP, ça veut dire que Oyebi, bongo parti MLP très bien, pe oyebi bongo combat ya mwana mboka Frank Diongo. Tango koloba ete au monaki comme ba congolais nyoso ete mwana mboka Frank Diongo akangamaki akotaki bongo na ndako indo pe ba kondanaki injustement. Et puis président, le nouveau président ayaki bongo ko gracier les journalistes et la kisi polele ete ce n'est pas n'importe qui. Puisque pour être Monsieur Kabila a Ayoka et puis a formé, a boutiqué une infraction contre eux, ça veut dire qu'ils ont pesé. Et tout le monde a qui, bon, on a 2016, 2015, comment honorable Frank Diongo a bandaki bongo côté a bongo pression dans le régime de Monsieur Kabila. Et pour politique, il y a honorable Frank Diongo, des journalistes ezali ya ko imaimate to ya ko kota yango doute te etali sami polele te c'est un grand homme politique de notre pays o ya ko bunda butu pe moi po ete bana mboka ba vivre bongo na ba condition ya malamu des journalistes o ko loba ete eloko nini bana mboka ba ko compter na honorable Frank Diongo. Autant y était partout au monde à Maboulou, des journalistes Tigana et Bissayo étaient moi Namboka Frank Diongo nano a géré. Depuis à bandi politique, nano a géré Azala Kibongo député Molobeli à peuple. Mais dès que tout le monde a bandi commission sous bako géré, mototel Azala Bongo DG la société Songolo Pakala, Azala Bongo ministre, Azala Bongo premier ministre, ou tu ko cité Batu Awa. Au cité, mon mboka Adolphe Muzito, des journalistes, Oyebi Polele, était de Adolphe Muzito a géré Mboka Oyo comme état premier ministre, ancien premier ministre Mboka Oyo. Autant y bongo de Moïse Katumbi, de Moïse Katumbi a géré bongo, province Mounene à ex-Katanga. Bongo, de journalistes, Baimboka Bakota la paix, au moment où, mon mboka Frank Diongo a causé chance, il a géré soit primature, soit entreprise Songolo Pakala, bongo boko tala, nde boko jugé
boye moye bo juger mwana mboka Franck Diongo ezali te po ete nanu a gérer te bongo makambo ya mabulu ou bien ya ba érosion okoki kotuna mwana mboka Franck Diongo te il fallait tuna bongo soit DG ya OVD oyo azali bongo chargé pour kosala ba misala wana et puis peut-être approcher le premier ministre actuel pour koyebisa tuna na bango ete mayenini ba kosala na mbongo ya ekolo o ba koyangela bongo ndeko journaliste maître Patrick Tinda oyo azali bongo molobeli ya parti MLP n'est pas en mesure ya ko répondre na motuna ndenge wana puisque nano to gérer te bongo mokolo to ko gérer okozonga po ete oloba maître Patrick Tinda mais yo ebisaki ba congolais ete tango bino boko koyangela ekolo to komona komo ba congolais bako bika na ndenge elongo bani bongo ndeko journaliste je pense que au moment opportun okoki kozonga na micro na yo pe to kopesa yo bongo yano na mituna na yo donc je pense que jeudi bongo tolingi toyeba maître Patrick Tinda écoutane na bino na honorable Franck Diongo ezalaki boni et puis parti na bino ezali bongo na FCC na cash to na lamuka. Merci beaucoup mwana mboka Beri Mukokila pona motuna nakoloba boye po ete baimboka oyo bakolanda biso ba comprendre pe ba manyula comment mwana mboka maître Patrick Tinda mongali bonga mwana okata ongolo ogbusheshe akutana kibongo na mwana mboka Franck Diongo bongo ndeko journaliste comme baimboka nyoso bayebi ete mwana mboka Franck Diongo akangamaki bongo tango azalaki bongo na prison comme maître Patrick Tinda elongo moko na fondation na ye tozali bongo permanent na niveau ya prison centrale de Makala nde salaki ete tango na yoki ete mwana mboka Franck Diongo akoti bongo na boloko na pusanaki pene na ye po na mekape ko solola na ye ba makambo yango elekanaki ndenge nini nde tala ndeko journaliste na kopusa na pembe na mwana mboka Franck Diongo nde salaki ete na yeba ye pa yeba ngai ete moto moko azali awa na prison centrale de Makala oyo akosunga bandeko na ye oyo bakangama na ba makambo bayebi mutu na makolo te oyo baumela nde salaki toyebana et puis ndeko journaliste na kota pe même likambo ya mwana mboka Franck Diongo po ete na défendre ye na ba garde du corps na ye oyo bakangaki bango ensemble bongo na motuna ya mibale olingo eba est-ce que parti MLP ye azali na cash est-ce que parti MLP azali na FCC soit ako soutenir libala ya FCC na cash na motuna wana na koloba boye soit na lamuka na koloba boye na motuna wana ndeko journaliste sengelo ba ete parti MLP na minute oyo tozali ni na lamuka ni na cash aussi na FCC parti MLP tozali ko observer cash tozo observer FCC tozo observer pe lamuka ndeko journaliste pona limbola penza na bokebi puisque na émission na tango na koloba observation ça veut dire que tozali na katité par rapport ya libala ya FCC na cash ndeko journaliste mwana mboka Franck Diongo na parti na MLP to telemelaki pe to ko telemela jusqu'aujourd'hui libala ya FCC na cash oh mwana mboka Franck Diongo abengaki yango libala oyo ezali contre nature ça veut dire molili na pole ekoki kobala na te ndeko journaliste dictature na démocratie ekoki kobala na te soit moko akomela moninga totalisaki polele na bandeko na biso ya IDPS oyo tozali bongo tata moko oyo a formé pe mwana mboka Franck Diongo yepe moto a formé azali bongo azali pe père politique
ya mokonzi ya mboka. Ndeko journaliste totalisaki bandeko na biso ya IDPS ete batu oyo bolingi bosala alliance na bango bazali batu ya motema molamu te. Monsieur Kabila oyo atiki pouvoir malgré ye, souci na ye ezalaki ete s'accrocher na pouvoir. Tango amoni ete moyen ezali te, aluki na ndenge nyonso abimisi même dauphin oyo ba congolais ba sanctionnaki. Il avait échoué lamentablement. Amoni ete akosala ndenge nini? Aluki alliance. Basali alliance. Baluki d'abord ete bazwa bongo majorité na parlement, une majorité que nous qualifions d'une majorité totalement numérique. Oyo nanga, oyo abomi bongo ekolo, azui 3/4 ya ba député, après si bongo batu ya FCC, puisque ba monaki était na présidence, ba échoué lamentablement. Des journalistes, après si bongo bango majorité numérique, pour être ba continuer kozala bongo na commande ya mboka. Totalisaki bandeko na biso ya IDPS pe toyebisaki mokonzi ya mboka ete a dissoudre bongo parlement wana numérique. Eloko ekokoma ezali te, puisque ba congolais nyonso bazali sima na ye, bamoni ete azali bongo na makanisi manzenga, makanisi ya malonga oyo ekosala ete mboka oyo ekende liboso, mais batu ya FCC nde bakoapeshe ete mokonzi ya mboka à répondre bongo na souci ya bana mboka. Ndeko journaliste tozali ni na FCC, tozali ni na cash, mais toko soutenir mokonzi ya mboka po tomoni ete azali bongo moto oyo aye bongo na makanisi manzenga, makanisi ya malonga oyo bana mboka babandaki kozela depuis longtemps aye na état de droit. Ndeko journaliste maye toko mona lelo lobby à l'époque ya monsieur Kabila totikala komona yango te ete moto ayibi misolo ya ekolo bate maboko pe basambisi publiquement et puis ba condamner na tomona mai maso makusali mate bongo yango tala tina o poussé biso ba IMLP te to pesa maboko na mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi po to moni ete akoya na ko aswa bongo état de droit aye po ete akokisa maetata na ye wazali père politique ya père politique na ngai mwana mboka Frank Diongo père politique na ezali bongo Etienne le fait docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo alakisi bongo mwana mboka Frank Diongo politique to moni ete comme mwana na ye azali na moto ya ekolo pe aye na makanisi ya tata na ye ete atia yango na misala to moni ete to pesa ye maboko mais tokokota te na mbilinga ya FCC na cash. Ndeko journaliste boko mona bino moko comment mbutu nyamu ekoti na lisanga wana o to bengaki yango mariage contre nature. Tolobaki ete bokeba basala kali kopana ndokite sokite nokite akolia yo bongo toko mona comment bandeko na biso ya IDPS basala ki bongo likopa nandoki tala ndenge ndeko na biso Kabundu ba bengani na parlement ndeko journaliste soki ezalaki bongo libala ya solo mbele bandeko ya FCC bakokaki basala mai basali te bongo tokebisaki bango bakomona bango moko ete basalaki likopa na ndoki ngonga ezali nanu ete bakabwana libala oyo ekabwana po ete bakongole ba dirige mboka la bango na ndenge elongo bani. Tozali kosenga bongo merci mingi na boutique Sarepta oyo esali ke tolata kitoko boye. Docteur Achille Mpotui depuis la Belgique, honorable Josué Mufula Mutoto ya Goma, maître Serge Mundu, l'avocat du peuple, Benjamin Mukokila l'américain, les cadets de la famille. Donc Mitoun eza ya biso biyano eza ya maître Tinda. Alors maître Tinda tolingi toye ba bongo critique na yo ma masalami lelo na procès 100 jours ya Ndeko Vital Kamerhe et consort. Bongo tolingi petoye ba une année et demie ya président na biso Fachi oko moni yango ndenge nini est-ce que évolution ezali toté et puis tokosukisa bongo na mboka na biso est-ce que état de droit ezali toté. Merci beaucoup mwana mboka par rapport
d'abord il y a procès à l'élo. Bon, d'abord procès par rapport il y a, je dirais, procès à prononcer. Il y a l'élo na koloba boye. Tolandaki na bokebi ba audience ndenge lekaki oya ndeko na biso Vital Kamerhe lwaka nyingini kingi et consort ndeko journaliste ezali bongo mbala ya liboso nanu tomona te maye maleki na mboka na biso depuis époque ya papa na biso Kasavubu koleka na Mobutu était directeur ya cabinet ya chef de l'État bati ya maboko et puis basambisa ye ezali bongo mbala ya liboso et sima ya kolanda bongo procès même ntango juge yani atiki biso totali procès ndenge lekani ndenge directeur général ya contrôle à marché public aye comme témoin ko témoigner et puis amboete ya témoigner alobi na bazuzi ete nazali na eloko ya koloba bazuzi batuni problème ezali nini alobi ete bako benga nga na téléphone bako menacer ngai balobi ete soki na témoigner te en faveur ya prévenu moko awa bako boma ngai bongo asengaki bongo protection ya bazuzi ndeko journaliste totali ndenge ba témoin ba défilé et puis lelo procès oyo a prononcé oyo ba condamné bongo ndeko Vital Kamerhe pona ba infraction ya soni ya détournement oyo ezali bongo moyibi ya misolo ndeko journaliste esali soni mingi bongo bazuzi bato ya bwanya pe ya mayele sima ya komanyola puisque nalingaki te na pesa bongo avi na ngai yambo ete bazuzi bakata bongo comme bazuzi bakati bamoni ete monsieur Vital Kamerhe oyo azalaki bongo directeur du cabinet à chef de l'État yende a facilité ete misolo ebele boye bakene même ko toucher même ba réserve pour ete bakamata misolo bapesa bongo na monsieur Jamal aussi longtemps qu'il n'y avait pas un contrat. Il y a le directeur général du contrôle du marché public a autorisé à quitter le contrat wana etia mabongo na misala même avena wana alobaki était jamais bakoki ko concevoir avena oyo des autres dépassé bon 15%. Bongo avena wana ezalaki na plus de 222%. Donc c'était inconcevable que bandima bongo marché à modèle wana bongo etalisi polele te monsieur Vital Kamerhe le directeur l'ancien directeur du cabinet du chef de l'État ndi asali bongo maimaso bomoni nde ba condamné yena monsieur Jamal na 20 ans de servitude pénale et puis monsieur Mouima à 2 ans de servitude pénale ba condamné bongo na travaux forcés mais ba ko condamné au na travaux forcés et puis aux ala libanda puisque ba ko kima ko se soustraire na justice bongo ba ko zala wana na prison pe ba ko sala bongo misala ya makasi pona mboka ndeko journaliste pona koloba na tina ya procès wana na koloba ete ba congolais ba sala bongo confiance na mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo aye bongo na état de droit oyo lobe zalaki bongo slogan aujourd'hui toko mona ete eko koma bongo réalité toko senga ete makambo maye toko mona ya ba procès ya bato bako détourner mbongo ya mboka puisque yango nde ko sala ete mboka e décollecté to sengi na mokonzi ya mboka initiative oyo ezali initiative moko louable bana mboka bako sepela na ye po ete aye memi bongo état de droit bongo akende nango tina suka esuka kaka na monsieur Vital Kamerhe te ekota meme na ba nyonso ba DG ya ba entreprise audit moko ekota na ba entreprise publique ya l'État batala nani oyo a détourné bongo misolo ya bana mboka
et puis batia ye maboko bongo ndeko journaliste na koloba na yo ete malembe toko kota pona olimbola na mutuna na yo toko kota na état de droit ezali état oyo la justice est au-dessus de tout soki justice ezali likolo ya makamba na ba domaine nyonso okomona ete mboka ekokende Bible d'ailleurs la Bible dit la justice élève une nation. Lorsque la justice est forte, la nation sera élevée. Bongo nation la biso okende liboso kaka soki ba ko tiaka maboko na ba ko tiaka nyamu ba ko yiba ka bongo misolo ya ekolo. To kende na makambo tina suka. Bourgmestre a détourné mbongo na niveau na ye, ba tie maboko. Chef ya quartier, chef ya rue. To kende na ngona ba dimension nyonso bokomona ete mboka ekokende liboso. Pona kolimbola motuna na yo depuis monsieur Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi le président de la République azwaki bongo mokumba ya ekolo. Est-ce que eloko nini ba congolais jusque là ba moni? Est-ce que il y a quand même la concrétisation de ces multiples promesses na koloba boende ko journaliste. Tango mwana mboka Franck Diongo akoloba ete ndeko Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi esengeli na ye akabwana na batu ya FCC ezali pamba te. Okomona ete bakozwa toujours la part du lion. Balingi ete bango kaka nde bazwa ba ministère ya minene, balingi kaka bango kaka nde bayangela ekolo na bisika nyo alors que bana mboka basi basanctionnaki bango. Moyen to loba lelo ete mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi maya prometaki ba congolais ya kosala moyen to pesa ye to corriger maye asi asali ou a continuer kosala ezali te ndeko journaliste po ete a ko gérer mboka ye moko te baye oyo ba ko gérer na ye bazali bongo na motema mabe balingi te ete a réussir beaucoup mona souci azali na yango que ça soit la gratuité de l'enseignement aluki ete bana mboka batanga kelasi ofele pe akosala effort ete ekokisama atondisami na makanisi manzenga na makanisi ya malamu ete bakongole babika na ndenge elongumani mais akoka ndenge nini aussi longtemps que batu ya FCC bazali wana na mitema na bango mabe balingi te ete a réussir bongo tokosenga ete a dissoudre le parlement et puis akabwana na batu ya FCC pour ete mboka oyo ekende liboso jeudi baimboka tokomi bongo na suka ya émission na biso soki bomoni tolati kitoko boye po boutique Sarepta elatisaki biso yango bongo soki bozali na ba critique bozali na ba suggestion bokomeli biso bobengi biso na numéro oyo ezali affiché na se ya ba écran na bino na bongo tomoni Dadi Mavungu depuis Paris, Sarah Kangela, Olivier Vande Boveka, Noé Mukoki la félicitation pour na bac na yo depuis Canada, Dr Patrick Munkana depuis Mozambique, Odilon Amos il est guerrier motema ya maman Anouchka depuis Paris, maman Anouchka Muzungu, Bob Amosi, tonton Amosi, Maître Choura Mboma depuis Paris, l'imbattable, Jasson Moukanou Tobosanité, Dr Achille Mpotui depuis la Belgique, maman Louange Kassia depuis USA, témoin Nabiso ya Lix, honorable Josué Mufula Mutoto ya Goma, Glody Djonga Penge le pétrolier motema ya maman Rose et Kouchou, Maître Serge Mundu l'avocat du peuple, Maître Serge Mundu l'avocat du peuple Vienangai, Platini de Kouva Mankoutima, Benjamin Mukokila l'américain, les cadets de la famille, Bongo Maître le juge incontestable, les loto landi bongo procès à Vital Kamere, Yebabe Ngarae bongo Maître Amédé Mbari la Kalume, Tobosanité, Monsieur Olivier Vandebo Veka, Papa Benjamin Boliki, merci pour l'agnon sozali kosala pour Nabiso, Yemoko assistant et chef Monsieur Mike Boabaïna Mobali ya Mama Revlik Pambu, Tobosani bongote Jocelyne Yemoko azali présidente ya jeune leader, Tobosani pe bongote initiative plus ya Mama Nabiso Mama Olive Lembe,
tobosani te Paul Rémy Yannick Toko depuis Lubumbashi, Jimmy Sita le Dipro Cosmolite liboso na mai na sima na mai yango bongo tosengi tozali na posa ya DSLR, tozali na posa ya micro, tozali na posa ya ba trépied po bomona ba image kitoko oyo moto nyonso ya bonne volonté tozali na posa na yango. Monsieur Odilon Amos il est guerrier, tozali na posa na yango. Mobali ya mama Anushka depuis Paris, Anushka Muzungu tozali na posa na yango. Denis Mamba pe tobosani bongo te na ya Lena Mitterrand Yeba TV ya Falon Kibala. Mon ami Sandra Malambu tobosani yo te mobali ya mama Sandy Michel. Trésor Mayania Schengen tobosani yo te. Tina Mukokila mama na Vispadi tobosani binote. Mama Francine Lisongo tobosani yo te. Mwasi kitoko tobosani yo te. Bongo Docteur Archie Kavulu yepe tobosani yo te place aux Ali. Docteur Peggy Nzikisi, Igor Bongongo l'avantagé, Olivier Vandé Boveka, Maître Christian Dolo, Narcisse Yamba depuis Belgique, Jasson Moukanou les citoyens célestes, Glody Jong Apeng les pétroliers, tobosani te l'imbattable Choura Mboma depuis Paris, Boba Mosi tobosani yo te. En tout cas, merci bongo na Jimmy Sita, le cosmolite, mobali ya maman Francine Ndoko, papa na yemowa yebi, mwana mayele. Donde tikaka confrère na biso alobaka, papi mboma, bato mayele na bato mayele so basangani, epe saranini. Congo Sareta TV yangoyo, bo s'abonner massivement. Tozana posa na bino, tozana posa ba critique na bino, tozana posa ba suggestion na bino. En tout cas, bo hésitez te. Bobenga biso moko to yambaka awa biso moko pe to komaka komeli biso na WhatsApp to kozongisa bo hésiter te, c'est maintenant ou jamais ne to lobara bo remona mambu ebele awa bo remona vraiment ba portrait caché ya batu na bino nyonso oyo bolingaka awa na Congo Sarepta TV. Merci.